Mpo na souci ya minerval tata na nga afulila ngai, donc nasepelaka na ngai na français te, parce que français epesa nga complication. Yango wana nasala malamu nayeba calcul ke français, mpo soki okosala kiti okokalkile, soki okotimuna libulu okokalkile, soki okosala commerce okokalkile. Mais soki oyebi français, obanda ozala kaka bilobaloba bilobaloba, eloko ya kosala eza te, parce que français, soki otali bien, eza na bafoti ebele. Ntina na yile yango yango mpo ekombrouye motu na nga te. Français na alphabet, otangi bien lettre C, siko ntango bakomi camion, olie otanga saminion, yo ozotanga camion. Bo siko lettre wana nazo comprendre te soko eza C, soko eza K. Siko gâteau, soko bakomi gâteau, olie totanga jato, biso tozotanga gâteau. Gâteau, biso tozotanga gâteau, mais na alphabet lettre wana bozotanga yango G. Mais eloko epesanga mpasi na boya makambo ya français, bakomi ne oyo ya zolo, bakamati z batie na suka, ri bakamati z batie na suka. Alors sikoyo balobi na nga: "Mafura, passe au tableau." Ntango na passe au tableau, natangi nez, maître alobi o faute. Rise, maître alobi faute. Ngabi: "Maître, faute ya ndenge nini?" Bongo te, lingala eza plus riche que français, parce que soki otali bien, biso na lingala, trois noms oyo tokabula baverbe: ndeke apumbwe, moyibi ayibi, avion emati. Mais yoka na français, bayebi kokabula baverbe to eza monoko ya bariche: l'oiseau vole, le voleur vole, l'avion vole. Kasi bakabula baverbe ndenge biso tokabula te.